Et voilà, chers internautes, bonjour et bienvenue dans votre nouveau numéro, bienvenue dans votre nouvelle émission. Balobi chaîne eza kaka moko Koba Plus babi bosabonner, bosabonner massivement ba fan nyonso surtout ya Deborah Lianjala Miss Mongo babi bosabonner, bosabonner. Un grand merci à toi Mike Mlop babi ndaza sima caméra et pourquoi pas à toi Nathalie Ifodji depuis Paris, Christus Bila depuis Paris balobi ba gros bisous na yo et à toi aussi coach Neymar balobi ba gros bisous na yo. Voilà, chers internautes, kaka ndenge ezalaka, kaka ndenge bomesana kolanda chaîne na bino na émission na bino oyo ezalaka mingi mingi, bomonaka mingi mingi ngai. Sans plus tarder, kaka nde ezalaka, Mike Mulopo apanza bilili, bomona invité surprise na bino. Voilà, bonjour Belor. Miss, bonjour. Ebika embouteillage mpona ntina koma kote oyo, mais quand même tambwisinga mutu. Express moko eyeli ezwinga. Ememi awa. Voilà, bonjour Belor, oza bongo na Koba Plus. Bafan nyonso tu ya Koba Plus balingi bayeba Belor aza nani. Mo présentation mo ya vite fait. Bonjour très cher ami internaute, Belor aza journaliste, chroniqueuse. Naza na bachaîne partenaire oyo nasala toye a te mpona osala publicité. Naza mpe sur Digital Congo pa Wilika Emereza. Voilà, identité na ngai yango. Voilà Belor, toye tobetabeta mwa masolo quoi. Tozomona mikolo oyo internet ya kosakana te. Dossier sur dossier. Nazoyebisa o tobeta nao masolo ya concert ya Masamba Deba. Nazoyebisa o eningani. Balobi ni kote kuna? Balobi ke concert ebeti piaka. Eyi Debora, ezala bapiaka na bapiaka. Omoni Fally Ipupa mpona Masamba Deba, Babrazzaville, faut comprendre une chose, très cher ami internaute, Babrazzaville bamesana te kokota baconcert populaire. Oyeboma biso bacongolais yango wana ete nde biso Babrazzaville bamesana kokota bamatch ya bango ya badiable rouge na bango, so diable bleu na papa na nsima caméra ezali diable ya orange, diable ya rouge, diable ya rouge. Bamesana kokota bamatch ya bango ya badiable ya rouge. Baconcert populaire boye, depuis toyeba Babrazzaville, oyo bakoka basalango te, basengila basalango te. Bakoka te. Bakoka te bango mo bala Babrazzaville. Mais Fally Ipupa ose. Omoni kaka Kinshasa, Congo oyo atona motema moko ya mabe, parce que Fally Ipupa aza numéro 1, yango akocombattre ye. Bon, omoni na nsima Fally baboyaki bato bavanda na bagradin wana ezalaki na nsima, bato bazalaki kaka mpo amonaki esika Nana Ketchup azalaki vide, ezalaki na nsima esika Nana Ketchup avandi na nsima na ebeti piaka. Non, ebeti piaka. Tomoni na gradin wana na nsima wana, na nsima ya podium, baboyaki continue ekuta epa numéro 1, baboyaki bato bavanda kuna na nsima. Babi soki bato baotala concert, il faut bato bazala liboso, bato jamais bakovanda na Na nsima. Nsima. Biso siko martyr a tellement bakonzi baa loposo ya mbongo yango omonaka tout autour Tout mobimba mobimba eza bato otonda. bavandaka wana. Mais sinon mwana mboka, félicitation, Fally ose. Abeti Masamba Deba. Abeti na Braza, abeti na Congo, akuta etondisa ye makasi. Siko rendez-vous na Arena. Rendez-vous Arena ko, rendez-vous ma Arena, deuxième Arena. Mais tandis que papa mokolo mwa boye Fally abeta Arena, ye abaki aza mise liboso fo abeta Arena. Bafini. Tolo na chaîne ya monene na Côte d'Ivoire. Bafini. Billet eza te, eloko moko te. Arena epubliaka Fally Ipupa, site internet ya Arena yango moko epubliaka Fally Ipupa. Kofi Olomide mpe papa omenacer mwana kwana tosatake mpe. Oh, mais apparemment akotela mwana ye ti. Te, azomenacer Fally Ipupa. Oh. Fally aproclamer Arena, ye mpe o misa liboso abeta Arena eza ye. Billet tomona te, site internet kuna ya Arena kuna bapublier lo mo te, mpona bapublier kama baFally. Fally deuxième tour ya billet yango eza en marche. Sikoyo toyoki susu babi concert ya Ferre eza confirmé. Ferre abeta le 24 juin. Tomoni bamusicien mosusu mpe basigne mpe kaka le même jour, bango mpe babeta le 24 juin. Oyebi mutu so aza poids, bino bamission boza ya mike, fo botia ye kutu poids, mpo tomona banigérien, tomona baivoirien, tomona batogolais babitianaka bapoids. Mais mboka eza jalousie ya motema mabe. Ferre Gola atiaki date banda kala, le 24. Le 24 juin. Kabose misiki ne kutu eyokanaka te. Sikoyo na ndenge mabe te. Ngai natuni neti Kabose yebisanga abeta nzembo. Voiture sans moteur, musique ne eyokana. Ka eloko moko wana abeta na concert. Toloba nini? Bo ngana toyebi ka yango wana depuis toyeba Kabose ti lelo, apa bavokala longola epa oyaka na ti lelo toyeba nini? Ye mpe atie le 24 juin. Gaz Mawete mpe atie. Bon, Gaz Mawete na concert ekosimba mpo banzembo ezali te. Oh, mais oyebi ke Gaz Mawete so atie nani, Stade de Martyr etonda, Stade de Martyr etonda. Mais je te dis, aza bana na ya ntango, aza bana na ntango ana ba bapeti bana ye, bafani na ye, ye pa te. Oza musique te wana, succès te wana, eloko te. Musique nayokanaka na eloko te na bino. Soki otela moninga libaya par rapport ana, bota baconcert akala te, kozonga baconcert mo. Oh, mais Didi Lacoste aza na musique, obeta, aza bamusique na ye ebele. Tangelanga ata nzembo mwa te ya 5 secondes, Didi Lacoste. Pesanga bizu ya 2007. Mouah. Après combien d'années passées? Oh, mais aza na bagénérique na ye. Oboti mwana 2007, mwana mpo. Te, mais aza na bagénérique na ye. Debora, eloko. Oyo mpe so ebeti mpe boye, eningisaka. Piaka a déjà, piaka piaka. Omona Maison Mère wana, line ya Maison Mère, so okotengela bakombo, okotengela ata Ferre. Fabrigas. Otengenga Fabrigas, otengelinga Héritier. Omoni Robin, ndeti Robin, Robin okuta okende déjà na oshite. Te, okosia. Eloko te, okende oshite. Robin okende oshite poso aza kaka trop derrière Fally, ozali kaka shite. Moto ozobima, bimisi bagénérique ebele awa, aleki banani? Aleki Robin. Ah, boni boye ko? Mais mo te, omoni ke bino bokokomisa Innocent impoli lisusu makasi. Oyo tokocompare na Robino, ata yo moko esimba te. So otia ata Innocent na nani, na Gaz Mawete, otelema na Gaz Mawete te. Innocent na succès fou. Ntakoso. Bana mike. Mike wana aza succès fou. Bana mike. Militaire. Non, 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 bana mike te mona. Mais so oza na succès na ye, ce mpo nini succès na ye asala yango polima neti moto okwa ye atelemela nani, Aigle, omona teke ezala bien te. Oh, mais auto manke so awa ti. Ba émission oyo asala, fini mutu. Tolukaka, tomoni biso bajournaliste, tolukaka tozala au milieu du village. Nga aza bato ebele de boali yanja babenganga aza warrior. Mais nga nakumisi Hervé, papa Hervé Gola. Ok, bon, journaliste, normalement faut ozala neutre. Warrior, mais moi je suis pas warrior. Nakumisi papa Hervé akoma mamona le 24 juin parce que nayebi ke Didi Lacoste, succès esila, botikela papa Hervé abeta Stade de Martyr. Mais tokezela na kati o te. Wete kaka pourquoi date le 24 juin? Yo badate ofali mpo batiaka ba le 29 octobre, batia masamba de batia, yo obetango te. Avienne te. Non, okoyoki combattre kaka vie. Te, combattre te, eza coïncidence etombe. Ye pa tie nini na ye te, ye pa tie. Est ce que bavanda ye bayokanaki mpo bapona jour? Non, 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 neti papa Hervé mpo babeta musique ni ana nini ka wana, ka wana nde moto eningisa. Oh non, mais eza biloko ya kala ti. Ah. Azongisa biso na baassocié. Oh, mais eza nzembo bebetaka makasi. Oh, mais na bien, mais te, nalobi e na minute oyo naza page na bien, na minute oyo naza page aza album, album oyo na minute oyo nani sikoyo. Na ye te wana, tomoni nga na viva na mbongo ya musicien te. Debora, oyo yebi na futa ya ndako ya 200 $ na banda. Ok, na viva na mbongo ya musicien. Bona viva na mbongo ya musicien? Yango na explique po bato ebele batraitanga na zawari, na zawari te, na mpe gauloise te, na fan ya bonne musique. So makambo eza mabe mpona Fally mpo na oyo oloba, mpo moto alesanga aza te. So makambo eza mabe mpona Ferre Gola na oyo oloba, omoni Ferre Gola na tobimisa leki na ye, bato ebele batraitaki aza ndoki oyo na Stade Martyr, ale leki na ye. Est ce que liwo ekoya te na famille na bino? Mpo anini te? Yango siko na oyebisa o. Mais elobami, non, elobami ke non, Alexis petit na ye mpo na concert. Bon, tozela mpe tomona le 24 juin mpe, c'est dans quelques jours, non, dans quelques jours. Tokotala rendez-vous biso na bino na baémission le 25 juin. Te, nga fo tobeta nga novumaka le 24 juin wana na kati ya stade. Na kati ya stade. Eh, direct direct. Eza te, tozala na kati ya Na tozotala ma direct direct. Biso tozala na kati ya Stade Martyr. Biso toza biso bajournaliste, toza bachroniqueur. Toyako asali mpiaka, tolobi Héritier asalaka mpiaka parce que Héritier watanda baotalanga, olandanga, ozalaka na bato na oyo ya presse, bazalaki bien organisé te, entourage na presse ezalaka bien te. Mais atonisaki ombo, asali mwa kati kati ya stade. Sala oyo basali. Fally asali mpiaka na mpiaka ya Te, en tout cas, na ndenge mabe te, piaka Héritier esalanga na douleur na motema. Bakamba bajournaliste wana. Mais tu trouves que oleka, oza libanda stade, oyoka oloko neti eloko moko te eza na kati ya stade, mais Fally okotia lokolo wapi? Naya na 12 ans, naza komona, nasala video, video na ngai ekata na bapage nyonso, bapage nyonso bapublia video na ngai. Héritier Watana bepiaka, nayebi te so nalata foulard moko ya pembe, nalali na bakabelo moko ya jaune boye, nabetango foulard, nalata eloko moko ya pembe, ekatana na bapage nyonso. Balobi na nga ke nga na traître, traître plutôt, naye na concert ya Fally, nasalaki ngo te mpo anini osango na concert ya Héritier. Nazwa mabanga ntina fe na TikTok nanga, bato bafinga nga, osakana te. Mais nayaki tosala mosala na biso, bato batindenge bato. Mais il faut ozala clair. So oyo omoni ke moto esimbi, olobi esimbi. So esimbi te, esimbi te, voilà. Nga nazi na filme, natali na misali mpe video nga moko, donc ezalaki mapiaka ti Héritier abaki akota. So mpe ana akota 20 heures, akota bina 20 heures, tv azobimata bina 20 heures wana. Ezalaka le quantième, le 25 décembre. Ok, moto asalaki eloko moko ya bien mis ezalaki Trésor Putu. Trésor Putu mpenza amutu tour. Oyebi ke la tozalaki na stade wana, bato bazalaki vraiment te, mais Trésor Putu azalaki leka, abimi kokota nde na stade 100 personnes. Siko wana abimi kokota, azolokota bato. Alokota bato, banda okota bango, donc tricage. Tricage, parce que stade etondaki te, stade. Kasi azoluka bato na makasi, akota bango nini na kasi? Héritier abetaki la moitié sur 80 000 places na Héritier saka abeta ba 40 000, même pas 50. Te. Te, même pas 50. 20 000 te. Te, même pas 50, parce que abeta la moitié presque. So natali stade yango bien, ezalaki la Po moitié. po Nga azalaki na Fally place vieille. Fally namoni abeta ata 500 000, eh. Fally. Na Masamba Deba. Te, awa na stade. Te, ye Fally ezalaki ekindoki. Wana ezala 500 000 te. Wana kocomparer ngo na eloko te. Miss na ye biso, ya Fally ezalaki ekindoki. Taka bazotindika bato na biso, bato ya presse bazotindika. Ye Fally ezalaki ekindoki, ezalaki eloko. Talaka nga moko nakimaki, ngabi e Mike Mulopo, longolanga na mosala, pardon, oya te, nakota te. Neti otindelanga bavideo, nabwakela ta nga e Mike, noke te, nakoka te, nakoka te, nakufa. Bonjour à moi dans kati ya Londres, babi Gigi Bokole, dollar ekokopamba. Bonjour à toi. Bon, Belor, tobeta no lisolo ya Manike. Nayebi te, Manike azalaka youtubeuse to azalaka tiktokese? Oye na YouTube ofingi bato, oke na TikTok ofingi bato. Nayebi te, prison oyo vie Quadre akoyeseke, ngai namoni okwa neti esali eloko te ya. Teyeba kota prison te. Kasi batiaka ye na garde nini, garde vie, soki ya 3 jours te. Salaka soki 2 jours. Kasi azocontinue mais azocontinue ofinga vie. Mais il faut comprendre une chose. Omoni Manike nde eza na Manike a warrior, bato ebele soki bacomprendre yango te. Manike aza warrior, ama moto afali pupa ya soko ya kolongola te, ya kobakisa te. Manike, nga na comprendre te. Manike oyo mama mokolo oke déjà vers les cinquantaine, so baguerre na baguerre na nosala na YouTube, oke ekota Maria Tumba. Maria Tumba, c'est une fille d'abord nalingaki mingi. Okoloba nini? Maria Tumba soki na 30 ans alingi mobali ya 21 ans, po le problème, ye moto andimi na ye, ye moto alingi na ye, ye moto akosupporte. Te, alingi babi Kevin amona 22 ans. 22 ans à 18 ans, ye moto alingi na ye. Debora, est ce que yo comprendre ngai? Si, bolingo eza chiffre te, bolingo eza maturité, c'est ça. Brigitte wana aza bana âge ya Macron. Exactement. Ni moto asupporte, est ce que abanga abenga nyonso bana chambre na Macron, abenga mama ye natondi te, nakoki. Ya kobakisa, ya kosunga ngai. Abengaka te. Maria Tumba, mama, kolanda lobaloba ya bato te. Moi, je t'aime beaucoup. Oza youtubeuse, mosala mosala na bien. Aza tiktokese. Aza tiktokese mo plutôt, osala mosala na bien. Na bafille nyonso ya TikTok wana, nalingaka Maria Tumba, nalingaka Christelle Ongoto. Niclette Bungu. Nalingaka mpe Voilà. Chimene Mbeni, Chimene Mingi. Voilà. Mingi, mais bosala baguerre na bino na oyo nani oyo aza États-Unis, fille oyo nani, papa aza te. Coco Chanel. Coco Chanel. Eh, fort. Okoki kosala baguerre na bino entre bino na bino. Maria Tumba, nga so nazalaki na nga na répondre Manike te, parce que Manike Te, mais namoni Mariam arépondaki non te, parce que ere afingi ye, namoni Maria aosala juste bavideo na nzembo ya Prince, aosala bavideo na nzembo ya Prince. Nde encore Manike atikaka te, azocontinue kaka kofinga. Il faut luka. Abandai nanu ere nani, Maria akepa vie Quadre, akepa vie Quadre, apandi. Ah. Abosani chaînette. Mais eza mpasi mpe mawa. Nga ntina na ye boye, nayaki nanga boye naturel. Bilo matoi nanga natika nango na sac, montre nanga natika na sac. Leo kwa biso nake non belo émission, tolingi tobanda émission, nasali, nalati montre. Exactement. Chaînette nanga soki eza kati ya sac, est ce que nga ozi place ya mabele? Non, eza bato mosusu mpe eloko matoi na eza po mikolo tomobangabanga na biso. Nga bakata nga chaînette, natikala nini nini polele, baozokata nga chaînette samedi awa. Argent remplace lokwa or. Poso olatika argent, elo lito ya argent to chaînette ya argent ye na victoire. Bakati. Ezalaka na victoire te, partout place okutana kaka. Oh, miyibi ekoma partout, ata na veni boye, bamoto, bamotard kutu bakoma opesa biso mpasi. Perruque ya bakabelo, so bamonaki na perruque ya misoko, bamonata perruque ya kabelo, atie foulard, atie chapeau makasi. Si bamosusu mpe alati, atongi yango. Yango bato omona mpe abimaki mbangu mbangu, abengaki. Alobi yango. Atie na kati ya sac, ezala nango tomona ngo nga obenga belo oyeka mbango. Nga wana naza express nawalata bilo matoi ana, nasemaki natie moi fond de teint awa, nalati chaîne nani oyo. Montre. Awa ezala nango mama Manike, esala mambo ya génération na yo. Mara Yatumba aza mwana okobota moto bota baprince. Ma Yatumba na be Jonathan aza na mokolo ya Maria. Maria aza niveau na ye te. Oyo bando ofinga mwana bato ya moke. Obota baprince, donc obota obota Maria Yatumba, tika mwana bato avanda kimia. Bayoutubeurs ebele baza na ya bavanteur ya baimpoli, omona bango te. Akoka te neti omeka mpa nani. Manike mama mokolo, torespectako mingi, tolingaka o parce que okotisa biso mpe bavie. Bavie ebele, exactement. Neti prochainement fona oluka tosala na émission. C'est respecté, ya change page. Sikoyo na bien, eyinde eyinde eyinde, bajournaliste na biso bato bakokufa we. Oh, Sara Tola kuna na Leketu, moto eyinda ye. O Leketu abi o nani nani, mobali ya Sara komi ezali na Diego. O Diego atoka ye, atoka ye. Franchement, Deborah, ebi minene misusu, otali monene, okomi mais monene asala, franchement ya faux monene. Ah, kofinga biso te, boni. Te, omoni monene wana, monene mosusu na bandi bien. Landa baloba nanga très cher ami internet de Koba Plus, nalobi bien, minene mosusu ezalaka otali mutu monene, okumisi Nzambe, mais monene asara e aloka ngulu te. Atanga na mwasi, otanga na atai nanga e sanga aloka ngulu. Mais Leketu, Leketu abi azanga pasha. Tola na Leketu na ndenge mabe te. O Leketu pede, bakokanga yo, yo ozoconfirme. Sikoyo alo na bien, abi baka bambanda na Sara Tola mpo babima na alakisi na bapota. Diego abeta ye, abi alabi botala bapota yango oyo. Diego abetanga mpona ndosola na kome Mishka, soki Mishka so Nushka. C'est un homme très beau. C'est un homme très élégant, très beau, très classe. Sarah a bien été. Sara azanga pasha abi. Azanga pe oui. Na mikolo bato. Na kotala we Diego wana, ye supporter Diego en tout et pour tout. Kotula ngo ya nde nini yango? Kaka monene asali te. Nanga po bazwa ye te. Omoni bapasi lokwa ba Azanga pasha. Biso YouTube lokwa toti lokwa baishoko, tali mwasi. Okumisi Nzambe. Ana succès. Voilà. Totie motu mosusu aza moto babuzoba na ye, aza makambo na babêtises. Karine Mokonzi la parole, otali okumisi Nzambe, mais Sara mpenza na liste naso batandi bango ata batie aishoko. Ozwi ye mpe, nga mpe na comprendre te en fait. Ata mami ilela, mama. Ta. Azakala. Bongo yo ocompare mami ilela na bango? Nazotala liste ya bajournaliste. Nazotala liste ya bajournaliste, faut neti mami ilela, otie nani? Non, préféré motu mosusu, na préféré nani? Bosaka Tola na yango ma otala ye. Sara Tola aza nano na problème moko nano, abongisa nano, aarrange nano nzoto na ye de un, mpona oyoka bato ebele babiki ata banduta. Obondu te, seni. Te, bato ebele eza osali. Te, oh non, eza eloko eza naturel na nzoto te, eza eloko eza naturel na nzoto. Asali te. Premièrement, bando arrange nano yango, et puis deuxièmement, Amuta monene ya na monene. Accoutrement na ye, minene mosusu mpe esengaka bapantalo, bapantalo bachengi basenge bilo te, mo robe nopo olati yango Sara. Donc ani range nano yo mona. Ye mpe na comprendre te, nayebi te azalaka youtubeuse to azalaka tiktokeuse. Kumisa Karine Mokonzi, surtout Karine Mokonzi wana bana papa ezi boye boye. Sikoyo nayebi na comprendre te, balingaka bato bademere na babêtises. Tanda finga sila, tanda finga sila eno, parce que Sara Mokonzi mpenza motu moko ovanda kimia, tofinga ye te pwani ye finga sila mams. Sila na succès makasi, pomba sena na succès makasi. Aleki ye. Sila so akoti na scène, ozosentir ke oh. Oh, sila. Exactement. Mais tala Sarah, un Sarah qui est signe par rapport à nani. Ozobokola mobali, osala mobali nyonso. Pesa merci na majabu ye voyage soki nde États-Unis. Oh, majabu ni mte mema ye. Oh, mais yelobaki ye moko akende akende atika amema mwana ye. Ya wapi? Oh, majabu mte mema ye. Ah, nini elo te. Na mbongo ni kezola na Sylvette Mayemba démarre. Na mbongo ni na. Oh. Kezola majabu ba Sylvette Mayemba. Et voilà, chers internautes, kaka ndenge ezalaka babi tozokoba te kokoba plateau ezokoma se elengi ze elengi na Belor Eluzeido. Babi mwasa pembe, babi mwasa pembe. Un grand merci à toi, Nathalie Ifodji, babi depuis Paris. En tout cas, na bino obwaka mikolo bino obwaka so bato te, bato baopesa eloko malongo eza te, eloko bawelaka bokanga libanga, bokanga libanga, bokanga libanga. Mais Osé Makani depuis Paris et à toi aussi, Nathan Bala te. Oh, si ndeni non te, Nathan Bala depuis Paris, babi Osé Makani, bavie na ngai, coup de chapeau na bino. Voilà. Et Belor na obiere, ah eh, mosala na sango te, obieke na lela bajo fort, oyebieke na lelaka bajo trop. Eh. Naobi, il paraît Saï Saï akota na ofiti par rapport à émission mo osala epanzana, babi via akanela kanela yo. Te, wana Saï aza vie na ngai, akanela na ye ngai te. Ezalaki juste kake omoni yango naloba, congolais azalaka motema mabe. Congolais mpona buzz, donc aza prête ya nyonso, parce que tobeti lisolo ya princesse te, peut-être obosanaka te. Lisolo ya princesse na nani? Na la Dona. Omoni, congolais aza motu moko alingaka kocréer babuzz. Jérémi Chabani ayaki na plateau ya Willy Kembe, c'est vrai. Apesi mbote na ye. Mais Jérémi, omba otosala accident mortel, hein? Oui, asala vraiment accident. Mortel. Mais toya toto koyemba po accident. Jérémi ayaki na vrai vrai kuna kaka nde ezala kaka biso ozala kaka question tindika leka nzela. Natuna Jérémi ke Saï amibengaka patron ya baartiste comédien, est ce que c'est vrai azalaka patron? Jérémi kuta sisa kuta aloba te, na sisa kuta te maloba te, ayebisaka ke tuna papa Masumu. Arépondait bien. Arépondait na ye bien. Pourquoi la tuna papa Masumu? Abi parce que papa Masumu aza président ya baartiste comédien. Tokoyeba ke Saï aza président baartiste comédien to aza président te. Mpo na ye, baprésident oyo ayebi atanga babelvi kandi basila bisalu, parce que okei osali théâtre, afuti yo mbongo. Mais Saï no amona te place okei kuna apesi yo mbongo. Alors répondait na ye te. Mais d'abord tout ça, c'est ça la plus au théâtre te. C'est ça. Abi ata okutani na ye, yebi benga patron ya baartiste comédien, yebi ke théâtre eza na eloko te. Ye eloko eza epa na ye oyo epesa ye mpe eza bapublicité. Yango mpe natunaki Jérémi ke ndenge amibenga patron, parce que grand wana titre wana etikalaka ti lo patron. Heureusement mpe touche kapanga na mawa Nzambe anome, basali remise reprise na président Saï. Akomi président ya baartiste comédien ya groupe moko Aimons Nous Vivant, esangisa baartiste ya Poto na baartiste ya Kinshasa. Ok, nayebi. Donc sikoyo remise reprise basalamaki, bapesaki président Saï, akomaki président. Bato ebele kutu so balobelaki na internet, babi ah, osepeli tour oyo nde okomi président. Mais Jérémi nga aloba yango heure nyonso. Jérémi arépondre na ye mabe te. Jérémi alobi ayebi na ye te, boyo otuna papa Masumu. Tellement biso so toya bato mwa ya babuzz, avant totelema fo tobukaka ya buzz, yango wana créa buzz. Mais nga na Saï tona problème te, parce que nakomelaki bonjour, azongiselanga bonjour, boni ye kuta azongisanga na boni na nazali problème te. Bato kaka balinga bacréer, parce que koma un moment donné, Debora na ye biso kaka na banda bato baokanela ngai. Yo yo poza Jérémi, Jérémi asakana na vie na biso Saï boye nayebi bato oyo bakokanela bato kitambo baza bandal te, po Saï yango na bandal kitambo yango na bandal te. Emo nde Jérémi nani Debora nakoma kolata chapeau. Obanga babeta o. Banga ndeko. Mais eza mosala te, eza mosala na yo. Soki oya kokangela nga lola yo chroniqueuse Willy Kayembe, yo question yo posaki ye boye boye. Un moment donné navanda mpena na ndako 2 semaines, nakenda te, nabima mpe te. Après lere makambo oyo moyebi terrain terrain eza so lundi elimi, jeudi déjà elimi, déjà actualité mosusu nakoma nanga boye, nakoma nanga kimia. Voilà, Belor, tokomi nyonso deya koshite na émission na biso e tobeta no lisolo ya la Dona. Tomoni la Dona na princesse ezoyinda, ekeye ezongi eke, babi otobimisa motakala. Oui. Babimisa kwa mokolo. Babimisa motakala. Oh, la dona tomboli vraiment lokolo ma boye. Oh. Oh. Mais yo moto ozofongola nga na plateau ati. Oh, yo moto ozofongola awa. Ngai te donc vidéo vraiment tombola likolo ma boye. Babi garçon moko boye ya poto. Ya poto voilà. Abando linga princesse. Wana selon information ndenge nayoki. En fait, princesse aboyi ye amemeli na dona esinga esimba te. Garçon abimi na bango nyonso, baki basali so mpe fete, so mpe eloko nyonso mpe na baboîte, bakenda so mpe boîte et tout et tout. Après, mpona obungisa elili, bazwi bapanzani. Après, la dona azongisi mpo na chambre garçon. Te, babi princesse nde moto amemaki, amemaki kala dona mpa na ye na ndako na ye. Ayebisaki nga moyene elinga yo eza te, zwa la dona parce que yo na ye ekele nde amona batatouage, bafille ya banini. Quand le même jour wana, garçon abimisaki bango, bake komela. Est-ce que comprendre te? Après komela, basi lokola bapanzani, la dona azongisi epa garçon wana. Ake oliama. Ake zongi epa garçon wana, ozongi epa garçon wana, basala mpe mbala moko wana garçon. Mais garçon afingi la dona, aza sali te, aza boye. Mais Debora Lianja, il faut te comprendre lomo biso bafille toza, eza ya moni fille oyo tozivre, eza étape par étape. Eza étape mosusu mpe Debora waka na eloko te. Debora, tozali na efasi, tokembi vie, eza étape par étape. Lelo nga na olingaka moninga na nga aréussir, azwa mpo nga mpe nakoma na atianga mpe na mwa poste. Sikoyo na vie wana, Debora, motu olala na ye kala, olanda motu olala na ye kala, moni motu amona motu akala na fo pesa. Non, d'abord moi, mwasi so déjà andimi kolongola caleçon na ye, atikala nu liboso na ye, c'est que aconsidéré yo. Ata basa ndumba oyo ya balabala oyo. Omoni motu alingi yo, atika motu akala liboso na ata une fois, kosala ngo fo pesa ye respect parce que amona yo. Tomonanako, nga na comprendre te. Bato mosusu e petiana na lia ye, olianga te, toliana. Sikoyo les garçons na mpela bamona, basala na esila, garçon azonga na ye poto. Garçon wana azongi poto, aza na vie na ye, bakoti Zara, baosomba bilamba na basomba bilamba. Vie na ye mpe ana chéri nde mo boye ala Kinshasa. Sikoyo le gars wana yebi te ke chéri vie na ye la dona alia ye déjà. Asali siko appel vidéo ata boye yaka moni yebi ovie, mais nga mpenza alala dama ye. Oh, déjà lia evia na koti badoute parce que via na moto atindi ala dona voiture. Asombela ye jeep, voilà. Sikoyo via na plutôt via na boyi, via na yaka boyi. Garçon wana abengi la dona: ah, yo ozobima na pio vie na la dona. Banzi ofinga garçon wana. Yango na oloba ake moto amona motakala na mbala moko ata na vie, respecte koto wana nde sikoyo. Donc nga na kati te te, la dona asali mabe te. Yoka jote ti so obima na moto, omoni ke vieux, omoni ke akoma obima na moto mosusu, akwa boyo oloba koloba korappeler vie ke mwana petit wana bima, lobaka ta vie moi petit ono vivre na ye, ke petit wana na dama ye na lia ye mo te, ke aridiculiser la dona, arespecte te. Aridiculiser par rapport à la dona ndenge afingi. Te, ye moto abanda liboso koyesa vie te, aoyesa gi ere na appel no ya video, ere appel esi aovie petit sana obima na ye, petit sana lia ye. Ngai nayoki baaudio nyonso to abengi na princesse na telefone. Princesse, yo oyebi petit ana ye moto omemela ngai ye, petit ana sali te, petit ana boye. Bokondane mpe princesse te, princesse bato mpe ayebaki te. Te, ata koyeba te, na amitié fo osala makambo bo te. Belo nga mobali nanga mo babengi yo na telefone, belo oyebi petit ana oyo omemela ngai ye, oya korépondre, c'est ça. Princesse mpe ayebaki na ye te ke bazokoenregistre mwa bato bazali. Na bien, ata koyeba te ke bazo enregistre, sagesse fo ezala. Mutu na mutu ana ndenge na ye. Yango na mutu na mutu ana ndenge na ye, nga na oto ndenge moko. Quoi, amitié, amitié faut confiance ezalaka. Bien sûr que oui, faut confiance. Kenga jono mo babenga oyebi ke bela boye boye boye, nabanda sikoyo tia bapipi na mungwa. Camarade ya amitié azalaka, amitié mutu ezalaka. Yango babika. Camarade aza te, bemba camarade, camarade na mboka mosusu, on est vérité. Neti obe boye bembe nao na kati ya plateau. Camarade, camarade na Kinshasa azalaka te, parce que yo bo okopesanga mpasi nde omonaki belo napesi ye mpasi, belo akomi wod yo sepela. Te, so naza nga na motema mabe te, nayebi ke oyo aza master na nga. Nayebi ke lobi ya princesse nde yango wana, peut-être amoni ke no ye mpasi apesaki. Ezalaki ya garçon wana, na nsima garçon so. Mais yo boyi garçon ngo, tobiki te, oyo aza bachoix na nga te, namemelo moto oyo aza bachoix na yo. Soki oyebisanga, oyoka motema mpasi ya nini? Debora Lianja ebemba camarade nga, camarade na garçon confiance. Tu vois, esika naloba, esika na omema na bike, bolingo eza te, surtout mpo baartiste comédien, amour eza te. Olie bosemer amour, bango baosene, bazosemer haine, amour eza te. Liste nazoyebisa, bamosusu batie ba 20 $, omona bongo wana stabilité nyonso to kitoko moko tia 20 $, 10 $, ata yo mo vraiment. En tout cas, mam Sila Bisalu, wumela. Ye bwaji mo wachako mo atie 20 $, ye mo atie 20 $. Kasi liste ebima ti ya x atia 20 $, ye mpe atia 20 $, bamosusu baza ba 10. Tala ata yo mo vraiment. Déborah, je prends la réponse à notre petit. La question c'est que ma réponse est Voilà, chers internautes, c'est la fin de cette émission. Pour moi, c'est un plaisir de te recevoir. Na Koba Plus, moi dédicace plutôt Kabwana Biso. Dédicace n'arrive pas réveiller le week-end de mon Babi, les cordons de tous les peuples, babi oza matanga, bamekondoléance sikoyo ezalaki na Linza aperdre oncle na ye Camille, mpe kozala matanga wana. Voilà, mes condoléances à toute la famille Kelekele. Je dis bonjour à Tadia Kenaya. Je dis bonjour à Guigui Bokole, pourquoi pas à Jérémy Yoka, la voix du peuple. Je dis encore bonjour à Pasteur Jacques Louaya, plutôt depuis le Canada. Voilà, bon, te laisse. Voilà, chers internautes, un grand merci à toi, Mike Moloko. Voilà. Je pense que c'est pas la dernière fois. C'est pas la dernière. Moi, un mot na Koba Plus, chaîne na biso. Babi massivement bo na kati ya Koba Plus, babi meilleure chaîne, la chaîne du moment, chaîne na bino ya bana mboka oyo baactualité ezokende ndenge moko na titre. Babi abonnez massivement na kati ya Koba Plus, bozala dessus te. Baactualité yango toye, makambo ya Fally, makambo ya Fally, makambo ya Ferre ya Stade des Martyrs, toke makambo ya Princesse, toke makambo ya Manike. Omoni actualité kaka etindikami. En tout cas, ah, babi na Koba Plus, bafingaka te ah. Po tofingi nani? Ah, oyo chaîne na baresponsable. Tofingi motu? Tofingi moto te. Est-ce que Totongi te. Tolobi Tolobi kaka kaka mambo eza ya normal. Voilà, babi bosabonner massivement na Koba Plus ya Kimisele. Babi kozape te, ozape ozangi. Donc so okutani kaka na Koba Plus, donc fina, donc boso fini te. Oyo abi oyo etikali nsima, mwasi ya nani? Edigode. Voilà, bisous et on se retrouve À la prochaine. Tikicha, tikicha. Ciao, ciao.